Mabwide landa tolanda mumukwenda tata ledia Unasona bata kasadisikisa lwele tumweni mumeso tutondele tata ledia Yuna mwana nzonzo toyambula yanye Yuna mwana nzonzo kasala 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 kasiama mwana Unakukisantu kasadisikisa lwele tumweni mumeso tutondele tata ledia Toyambula kitandu toyambula mwane Toyambula maketo toyambula yoda bayaya Kuna kumatadi kasadisikisa lwele tumweni mumeso tutondele tata ledia Ngetikukitanda ngetikukanda Yata tudyata mumukwenda tata ledia Eya ya. Mama, mama, esizanga. Esizanga pardon. Kusa boy kota wa mituka. Mama ne tamponner biso. Obi. Bon, nayebi te ozaka koto. Au secteur na ngai ya papa. Nazokanda na Foni, Foni Timilai. Bon, sikoyo banda mpe nayaka awa nazoluka ngo te et pourtant bayebisaki nga soki namoni maison Karakoro, maison Karakoro epa Ousmane Keita, natuni bon natuni bato mpe bayebi na bango te yango naotuna nanu. Ah. Sur Victoire kaka nde nazomona yango te. Ah, sikoyo oza mosika. Oyo eza rond-point ya Prince Gambela. Oh, Bongo rond-point wana kuna kibwanza kuna te kuna ozonga nsima. Rond-point kwanza yango wana oyo wana. Eh, kuna kibwanza mosika. Oh, Baba lubaki soko okati kutwa boye okoma na rond-point kwanza. Soko bona rond-point kwanza te. Na rond-point ya Victoire salukula uzokita kota maison Karakoro epa Ousmane. Kasi oyo eza oyo, oyo eza rond-point ya Gambela. Sikoyo kopusana kuna liboso rond-point mabla batia la main de la mer. Osoko mama. Obandi komata Baba mwa miza moke boye. kuna. Yo oza ndeko na nga, hein? Kende otika nga ezali likambo ya mbongo, nakozwa mbongo moko euti Yolande. Ba ba neve na ngai, ba neve na ngai ba nani? Simplice Aundu na Jean Willy Yaba na Mireille Aundu. Simplice Aundu, Jean Willy Yaba, Mireille Aundu batindi mbongo ebele ba neve na ngai nasumba lupango. Yango wana naza kokende kuzwa yango nde ezokomplika ngai. Soki otika nga, nga mpe nakokanisa kaka. Me nga na ya boye ko na mwasa milimo ndamu ndamu. Yo mozomona kaka te. Kaka na mwasa milimo ndamu ndamu ntango nakoki etika yo okanisela ngai. Me mama oza bokari. Sikoyo ndenge utiki mipende boye oza mopende? Te na mwasa milimo ndamu ndamu eh. Bongo otiki mipende libanda neti mopende lokola oza mopende. Bon, so oza na mposa okema na agence yango olobi kaka nake kotika. Pardon. Nga nalinga bongo nakokanda kota kampari kwanza toka boye. Boye. Ah, bonjour papa. Oh, au revoir papa, boni. Ah, malamu papa, boni yo. Ah, nga pe boni ngai. Ah, vanda papa, kiti yango. Merci. Natia ata awa. Tia papa likambo te, toza mpo na bino, tia no. Oyo ezali Sozakon, oyo Celestin. Ya solo eh. Papa na mibale. En tout cas, oza ndala mbongo mingi eh. Bana putu. Bana na poto eh. Tinda mbongo. Ah. Bon, bana vraiment te mais ba nerveux. Ba nerveux eh. Ba nerveux na nga. Ah. Ba opika mutu. Baza na Yolande. Baza na Yolande. Bana Yolande, ba yebisi nga. Naya awa na bino famille Timlay. Oui, Foni Nga kota lobi ah Fanny Timlay. Ibanda ndani na ibang. Ba moko bapesa exploration ntango baza kobinga. Balobi soki okomi na pesa peta wana na face ya commune. Oui, numéro A16. A16 balobaka nga alobi Timlay. Na yipe bona moko kaka bakoma Timlay. Nakenda zwa mbongo ya bato. Oyo mbongo. Ah, bon. Kombo na yo nani papa? Kombo ya ngai femme no misobi kutu ya detrans mbere ya mino mibale vrai ou faux, oui ou non, bête noire, Papa na noir et blanc. Ah, namoni déjà kombo na ouais. Ceci cela kusi kusa patati patata et mame mame oyo bakombo ya ngai. Ah, vraiment namoni Bongo bapesaka kombo batata kulutu bapesi bamama kulutu bapesi oyo nga kombo nzoto na nga koma lokola batia yango nde wana motu tu opesa yo kombo. Ah. Ata yo biso ozalaka oyi opesi kombo ya yo leki. Ya solo. Namonaki déjà Oyo banerve na nga oyo baza na putu na bana na nga babutani na mwana kasi ya noko ya koko ya cousin ya voisin ya noko ya koko ya tata mwasi ya tante ya mama kulutu ya mama ya leki ya voisin ya cousin ya tata mwasi ya mama kulutu ya mama leki ya noko ya neve ya tante na biso. Ah, ye atindeli yo mbongo. Eh, nga na ye sikoyo tobutani tata moko pere moko mama moko mere moko. Ah. Namonaki déjà kombo yango aza na Hollande eh? Yolande ko. Atindelaki yo 6000 dollars. C'est vrai. Atindaki yo 6000 dollars aza na Hollande. Mais eya trop. Nzela Oyebaka mbongo wana eya trop. Mais eza mbongo ebele te. Eya mbongo trop. Nzela nakoma kombo no kutu awa. Ah, 6000 dollars. 6000 dollars. 6000 dollars. Bon papa, osini awa, hein? Osini ebongo napesa yo mbongo na yo. Mais nakopesa yo ndambo na franc, ndambo na dollar. Nayebi te soki omoni ndenge nini. Na studio na nga. Eh. Signé place oyo, ah, place bakomi bénéficiaire. Ah, awa. Ata na tie na lilala ezaka tini te. Lilala batia to na ti pomme. Eh papa, essentiel kaka. So omoni kaka pomme nga mtaka. Oyo nini na simba resi na yo. Nzela napesa yango. Mais papa nakolinga to konte yango eh. Non papa, tiango na wana, tiango na wana. Nakomi deya na bakile mosusu nga epai nakomopanse nayibi na te. Donc nawe so nalongwa awa mpona koma suka kusendwe apres sendwe fona kende obongisisa weta zando. En tout cas, mbongo kozala mbongo neti biso boyi vraiment ya wana ko papa soko omonaka balobaka tiango nsasi te na nsasi. Mais papa, opesanga nano carte na yo, hein? Napesa yo te. Te, opesa nga carte na yo, te opesa nga carte na yo puisque yango omonaka balobaka tobotaka mitima bana me tobotaka bana te bana région. Ya solo. Parce que ngai na banda kofokondre kala na vi na ngai na bana omona neti bandeko na yo ezaka bana yo buti ok na banerve mpe bakusalisa yo. Pesanga na carte po carte nde elakisaki no ozwi mbongo no to eza yo to eza yo te. Ah, namoni sikoyo biso tokotikala na na photocopie nango yo kokende na Papa, yango- Bato tu oyo babila mabama papa eyata pa basimba kisi eyata asimbaka kisi to aliaka asimba eloko ya bato non bambongo boye ipesi yo verquit kizongo na mutu Papa, ocontrôle, overifie mbongo na yo, tout ça. Okokosanga te, okokosanga te naa na temps wana te ya kokontrola mbongo belebele boye na osisa r donc eya trop yango wana ntiango na siasi nakokende otanga ta ndako. Bon, zwana napesi yo napesi yo ndenge eza eza 6000 dollars mais napesi yo ma oyo napesi yo 3500 na dollar oyo etikali na napesi yo na franc. Ngai papa oyo bubesa ngai bubelisi nga soko balobi bato oyo babela mabanga boluka banganga na bango mpo basalisa bango banganga bakufa baoko kosalisa bango te nga nganga na ngai ezali timile soki nabeli boma baya na nga awa parce bino mutu zwi mbongo oyo na Yolande bopesi ngai vraiment merci. Papa, chasse yango azalaka na chasse na biso. Ndenge nini nasomba eloko liboso boudin o nasomba babili obe nasomba bale vraiment nakobanda kosomba nini na mbongo mbele boye o Nzambe o. Nakobanda na kosomba nini? Nasomba na ndunda, batambisa kokauka na mbisa la mer na somsome, oh, nasomba nini? Merci. Ah, ok, papa. Que ton âme repose en paix. Ok, ne malamu papa. Mama nanga boba matambamba mpona bafola bino nyonso boboza bolala mpona bafola. Merci papa, merci. Po bozalaka yango wana, po bozalaka mbongo na mbongo e mama ae mbongo na mbongo elelele oyo mbongo na mbongo bobomba bata mpona bafola. Naza na posa na bino te. Père, oh. Yukende. Gentil wende niko. Nga naomona neti pokwa lelo nakokoma yango te. Ozwi mbongo yango? Nakokoma yango te donc oyebi nasengi bozwi na ngai nyonso neti kaka epa Nzambe nazwa yango lelo natisa yango kaka lelo. Ozwi mbongo yango? Mbongo na mbongo. Mama mbongo na mbongo. Oyo eza agence ya sales. Okenda na nazela otaka kotu ezalaka bien te. Sikoyo nalobi nakoluka ti peka nazwilaka yo nakoluka yo. Te namemela yo oyo eza mpona koaide yo. Tikako. Kote ezalaka bien te, nazo koaide yo. Tika nakoma nazo koaide yo papa na ngai, nao aide yo te. Okoedenga nini yo natuni yo kaka foni chimla eza olakisi nga bongo okoedenga nini? Nayebi foni oyo bi eza agence asire, nayebi yebi okozwa mbongo yo na ndako te. Soki ozwi yango nde seke bakosi yo ndenge ozwi yango seke eza agence. Omoni na mokili fo kozala ingrat. Lokola olakisi ngai jamais tokoyoka banda wana te. Tozwa taxi neti bapepe, tozwa taxi yoka kasi ndanga na boye na nango ya minene minene ya kutu bapepaka nga. Tozwa taxi pespes emema biso ti ata bakote wapi eza tokokenda wapi, toboke tobaye boke na biso. Ale kota suka nasafuli yo ma quelque chose na yo okei na yo, nga mpe nakei na nga. Yeso mais ezaka bongo. Tika oyebi oyo système ntango nakoti kuna na timilai, ntango sampere aza kopesanga mbongo, sampere ntango obimisa mbongo, akobimisa bambongo, akobimisa bambongo verkwiti eza kokamatanga kaka, eza kozwanga kaka. Nayoki Charles Poule fere mpenza ebiminga, fere ebiminga na nzoto. Ah, Charles Poule bien aide tokangisa taxi. Bafere ebiminga na nzoto, nakoto te. Ntango namoni mbongo, ah te, Nzambe asala mbongo ayaki vrai décorateur. Toluka noko tota pespes taxi pespes bakomona na kosamba mituka nga mbongo na mbongo. Oh mama mama mbongo. Papa, toza toza pasa toluwa yo pespes oh tika biso na nini na bakota nzili kuna. Vraiment kota nga nakokoka vyo te na age na nga nana mwana moke, nana mwana moke. Mpona nini mbongo boye? Mpona nini mbongo boye? Oh Seigneur, na age na ngai phénomène oyo naocomprendre yango te. Zela, zela nanu papa, zela, zela nanu. Nakokoka vyo te, nazokoka vyo te, nakobeba nga, nakobeba. Toza kosenga malgré boza ebele bamalade na biso ya centre médical congolais la guérison, moto na moto azela pour que bozwa bakisi na bino. Bonjour papa. Na napesa réception centre de la guérison. Nde centre médical congolais la guérison nde oyo esika oyo ozali awa, tosalaka examen ya pati ya soi. Yolo nord to Yolo sud? Yolo sud. Kampinzi. Kampinzi A10 nde awa. Te, excuse nde natuni ko mpo ntango mosusu mwana nakelanga mpa mosusu mpo pere moto atindi ngai, atindi ngai namona docteur Mondo ya centre de la guérison, natuna napesanga barenseignement moko. Docteur Mondo nde ngai oyo. Mozo assistant na docteur Mondo. Nazoloba na yo ya solo, docteur Mondo nde ngai. Ah te, nde ngai, eza lokuta te. Ata kotuni bamala nde bafandi bafandi boye, docteur Mondo nde ngai. Docteur Mondo ye wa oakesango ma docteur Mondo yo. Nde ngai. Mpo pere bayebisi na bana kanseta. Donc sango ya Centre médical congolais la guérison eseke mosika Kisasa mobimba, ezala na Braza, ezala na Bakongo, basi bayebi centre oyo. Donc awa totunaka mutu maladi na ye te. Soki oye, okopesa kaka soi, soi ya pamba. Toza besoin na makila te, nyei te. À partir ya makila ya soi wana nde tokobimisa bamaladi nyonso eza na kati ya nzoto ya moto. Donc soi kaka? Nyonso. Malgré ndenge pere azobela, so, ata koye na soi kaka na flacon, ata koye aza te, tokosalaka examen, barésultat ekobima. Wana aya lobi yo ndenge? Mais akoya na ye même lelo. Okoya na soi na soki aza na makasi ya kotambola. Te, ata lelo. Bokoya na ye. Et puis eloko mosusu, okobosana mpe adresse, nayebi te. Te, kampi natuni-tuni, namoni kaka ezo kampi nzina. Oye Centre médical congolais la guérison oyo ya docteur Mondo nga moko boye, ezwami na quartier Mpinzi A10, na croisement ya boulevard ezo contre Kimwenza. Contre Kimwenza. Kimwenza kaka na Yolo Sud awa. Donc eza kobunga te. Et puis lisusu mwa papier topesi yo, soki moto alingi abenga biso na nzela ya telefone 98 124 220, tokoyamba ye et puis tokoyanola mituna na ye. Ah, donc nakende yango songa naza te na kopesa pere expression eza claire na koyebisa papa. Eza esika kobunga te. Kisasa mobimba bayebi. Esi maladi nango emonana, mapere azosouffrir da. Ekomonana be kutu biso tozala besoin na baplainte te. Oyebi 3 ans yango pere abelaka belaka nde kaka. Vérité koyebana awa. Mais talaka courage, azotambola. Sikoyo bana seta neti akendaka mingi na seta, bana seta bayebisi ye. Baolela fort. Et puis nde tozolanda kaka na TV yango nakabi te. Azofandi, oza calme. Bonsoir. Ah, bonsoir, ndeni? Ça va. Sikoyo awa bisika babenga oyo nayokaka bwatu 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 yango. Boîte, boîte. Bato balibakaka bopese. Restaurant. Bato balibakaka o toliaka na bwatu, tumeli na bwatu. Nani nga mokulu kozwa mbongo balaka bwatu nakanango eti tinga bayoka na ye bwatu. Vraiment, ezanga bwatu nga na ntango suka mpo na na mbongo to omoni ntango mosusu bato bakuteli biso, bakolinga babanda na nga, me ntango bakobanda nga moto mbongo na kuna omoni. Ah, ya solo. Ah, yo mozo kitoko. Nga ndanga na pusa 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 koto oyo. Otikelanga tante ayebaka kopusa mbongo. Okomi copain nanga confirmé, confirmé, okomi copain confirmé. Ah, ma soki oluki nga Kisasa moyembo, omoni nga te, oyakutelanga awa. Nani poids lourd? Oui, chéri. Poids lourd. Chéri. Kombo nonde kombo poids lourd. Oyebi ntango tana moyindo moyindo poids lourd. Yo mozoyeba. Poids lourd, omona kombo na sasone, oyoka bason poids lourd. Poids lourd. Likambo eza wana, nga mpe nazonga ndako. Oyebi bandanga nabimaki, nakendaka kozwa mbongo wana banda neti naloba nabimaki na ndako batongo, nazwi mbongo wana ti baka 13 heures, baka 13 heures nazwi mbongo. Ale tobandi komelana, tobandi komelana ti sikoyo tokomi butu boye, mpo nazonga ndako, ozomona. Sikoyo natuni ya na ndako ozongela nini? Awa olie te? Tolia na biso, me talaka moyindo mpe aire moko akazaudi. Il faut tala na heure. Heure nini? Baprojet na na 23 heures moko ezonga ndako mpona nini yango? Olie te? Fondanga boye nani poids lourd. Tika biloko wana. Fondanga boye, nakokenda na Tonfin Congo, na Tonfin Congo na vili epa mama Denise Moluka, mpo nasomba diamant kaka na mbongo. Kasi okei kuna lobisi lelo heure mota. Nayebisi chauffeur wana oyo ye na biso, nayebisi chauffeur wana azo lobi aya kozanga na ntongo, akende otika ngai. Ozonga na ntongo. Eh, loba ya ozwa na ntongo soki boye tokoyokana te. Okokende ndako te. Wana papier wana. Ah, osala nini wana papier? Nasala baprojet na ngai. Yango nayebi soki ozonga ndako sikoyo ozonga te. Toleki pa Nadine Bola olie te aservir yo te omoni bacamarade na ngai te. Ya Ivete Mbuku kuna apesa biloko te. Totamboli tamboli. Otambusi nga Congo democlarisi mobimba. Yo momoni bacamarade na ngai nde bayambi yo na gentil nyonso. Nadine Bola alambeli yo alambeli yo biloko ya kitoko. Oke pa Ivete Mbuku apesi yo biloko ya kolia. Omemaki nga so pa Marquis. Namemi yo so pa Omemi nga so pa Jeanne. Ozobosana omema nga pa na bango. Nalakisaki yo bango nyonso oyebi okanga. Ezokoma te. Nalobi ya. Bana scripto, stylo scripto. Bopesa nga ba scripto moto eza na stop mikolo ba oyo ba mavanga balongwa pamba. Donc ndenge na boye nga fo na paye diama fo nasomba diama epuis epuis ndenge na boye mpe oyaka na kida bien ndenge olingi te nakenda na vi na nga nakanaka nga mbula to oyo nga nakozwa mbongo epolo. Obi na yango neti ndoto. Me moyindo abongo poste me oluka moyindo asuna poste te na vi na nga. Ozosu poste ndeni? Poids lourd na alia. Yo moko oyebaka poids lourd ya nzete nzete pamba te. Donc poids lourd nga alobi boye a poids lourd. Oui chéri. Nga alobi boye na vi na nga na banda kokana yango soki nameli di kazie te soki nameli di kazie te na vi na nga nakokufa te lokola mbongo ezwami avanga nzonga ndako di kazie kwit awa. Bon, limero na di bola ozwaki yango okomaki yango. Yo opesa ngai opesa ngai kaka bango. Kasi apesaki yo kuna oyo nyonso omoni baode badesine awa nyonso ezali a nalobi ya boya na nini te mayonnaise. Mayonnaise. Ezali. Ah biloko wana kana wana vi na nga donc nalukuwa moto moko okeba te nalinga orate vi sikoyo inter na récupéré. Ozwi vi na 17 heures. Danze kasi babiso bawendo ti bawendo eza babiso bawendo espoir fait vivre. Ah danze. Obandi omela ndeni batutisaka boye. Eh mame oyebaka ebuzanga moto. Ya solo. Danze ebuzanga motu. Tia na bizu. Ah poids lourd. Oyebaka ya na to nango ya. Poids lourd. Ah oh. Ah oh. Ah poids lourd. Oleki moyindo mosika. Moyindo otelema te poids lourd. Oke mama nayebisi yo tianga na kisi. Tianga na kisi tianga na Otia yo. Ah poids lourd. Poids lourd. Poids lourd. Nalela. Balela yo mo makasi. Yo wana papa emoko pemba aloba la vie est belle aza na raison. Papa Wemba aloba la vie est belle aza na raison. Tala vie yango ozomona oyo eza mwa poto kati toloba mwa poto bwato ngai ayoka nsango lelo nakoti bwato nakiwendo na ngai nakoti bwato. Oyo eza bwati ya pamba te yo mo omoni kati. Poilu. Tala klima lokola poto. Mais sikoyo ndenge apepe fo tokende olala omoni tomelamela tokende olala. Ah oyebi bisika oyebi bisika oyebi koyebi bisika. Mwa te bien tozala oyo omoni kiti oyo ofandi yango ngai afandaka ah Mela, Nadine mela Bola totutisa. awa lisusu tofandisi. Mela na yo mela na. Ah chéri ah ah bongo makasi bongo ah. Poilu. Bakwiti eh nana besoin omela ba bière te. Poilu ndenge na boyi hein. Oyeba to eh oyeba to ti. Kasi yo mbongo bano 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 o bano lolaka. Oyeba kele ya mbongo esili. Nani esili te ah poilu. Ah chéri na ngai chéri apampamba te. Ah poilu. Omona kaka lokola ndoto eh. Oyebi ndenge na ndako vivre eyalaki vi te vi nde yango poilu. Yeso oyo eza vi. Oyebi elekaki nga mabe elekaki nga mabe. Awa bajeune nyonso njili ya bafere. Mela mela nga na moto moko tala kaka oyebi soko moto alie alie ameli ameli epesaka bafaiblesse esengaka moto akende olala. Nakomela di kaze lelo lobi na ntongo nakozala kutu nga te. Sikoyo nga nakokende na mbongo oyo. Mbongo kasi yo kozala na oyo kotanda ye na luki mpo nga na ndako baderangema zenanza. Mpo nakenda lisusu pakara ko nabakisa toza kwa mosusu na Celestin. Ye amemelo moko te, toluweka camion tozwa ata Willy Makazu kuna amema biso. Ah, eh, monsieur. Tala omoni na numero kutu obosani. Walo. Oh, chéri. Allez, okende malamu. Ah, ça va, otika. Oh, poids lourd, hein. Nayebi biso ya poids lourd. Ah, oyebaka poids lourd. Oyebi ntina ya boye moto osalanga mpo nasa. Akotaka baboite badanze danze. Tuna mwana tundu kasala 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 kasiama mwana. Kuna kukisantu kasadisikisa tumweni mumeso tutondele tata ledia. Tuyambula kitandu tuyambula mwane tuyambula maketo tuyambula yuda bayaya. Kuna kumatadi kasadisikisa tumweni mumeso tutondele tata ledia. Eti kukitanda eti kukanda yata tudyata mukukwenda tata ledia. Eyaya lelo mabwije alanda tulanda mumukwenda tata ledia. Yengo Ngodia, engineer Kitadi leta la famille Dokolo. Kiala sazaku kuna mbanja ngongo. Charlie Muswai mai oyamba. Olympia Pharmacie. Batoto bakusa kumuna kusulu bakusa. Nga nabebi awa nabaki kisi oyo me ya mokusa. Ah, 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 ah. Ke Ah, ngai ye, Nzambe. Vanda bien te, faute na yo moko kisita. Vanda bien, ata navandi bien okanisi kobaka nde soko ovandi bien nde nabongi. Te kosila kaka te papa. Ah, makwala tika. Eh. Naza na posa mopepe mingi. Soki ekosimba te toluki kaka solution mosusu ti. Kisi oyo mpe naza kotia makwala namonaka ndeti nakende na chambre froide, mopepe wana mokusa na place eza kosala nga nzoto na nsima nyonso moto. Changement eya te, kaka banda otiaki kolela na kolela mosusu. Yoka kolingi ntango nyonso kao na kao, olamuka na ntongo olikao, na midi olikao, okozwa pota libumu te ndenge nini, hein? Elfi! Hémorroïde vraiment. Elfi, eh? Mama. Benga Simplice boyaka bino tu mibale. Elfi! Naza na posa. Elfi! Mama. Benga Simplice boya bino tu mibale. Simplice aza te, sasa bino tongo. Aya te la chambre, eh? Aza te papa nini? Hémorroïde ndongo esalaka boye, naza komona nsima nyonso moto. Donc changement eza kaka te. Hein? Vraiment bapasi ya bo mpona nini? Mokusa mpe lisusu. Hein? Mama, tozwa so solution nini? Mama nga nasili mayele te. Oyo Eh? esukili awa. Ekomi ntina baposition vraiment. Hein? Ah, ngai ye. Ah, nga kisita. Yo mpe na nzendo kuna oteka omona kisi mosusu te. Mama, bakisi yango nayaki nango mokolo wana napesaki yango, utilisaki yango bando soki mosusu mokusa. Bon, solution so mabe. eza nosala ndeni, Seigneur, mpo nini Totika boye? kaka nyonso na maboko ya Nzambe, eh? Ondire batie nga makala moto na nsima. Ah, ah, ngai ye. Nzambe na bapasi ya bo mpona nini? Eh? Nani kota? Tabonga mambama moto. Moto ya maladi abangaka motu te. Osu position nini? Tika mama, po eza na nzoto na yo te. Soki ozalaki ngai, moto oyo naza koyoka, nakobanga bino. Bakisi nini ya banzete te nameli. Ebanda banda kala. Ah? Ebanda banda kala. Omeli. Ça fait 2 semaines, 2 semaines Posa déjà. kaka nde natiaka yango likolo. Nayeli bino solution, omona mpasi ya pamba, hein? Solution? Ah, centre traditionnel oyo ya nini, kumukanga, boyebi yango te? Etraité très bien, eza na masima nini masai eseti. Natiaki biki awa mama. Koma Jela. nanu, Loba. Koma. Loba mbango mama. Centre traditionnel kumukanga. Ah. Kumukanga. Eh, kumukanga na masima nimba sans effet. Yo moto miso komona. Nakomi na Silisa ngaba. kokoma. Ah, nakomi na ngaba, etraité très bien maladi nyonso tout. Voilà. Eumelaka te, mpasi ya pamba ozomona soki tokeka lelo lobi ozali su boye te, kosila. Mama, siki ngai nazoteka kuna, nazwi bakisi nayeli awa, yango nde ezosala ye mokusa. Nazomona nde te mpasi ya pamba bomona. Seigneur. Kuna kaka so toke lelo. Lobi ozala su boto telemi ko motambola. E traité très bien centre wana. Avenue Masimanimba. Ah, Masimanimba 107 bis. Nzambe alalaka te toti lobiko. Maman. Toti moto aye kobikisa biso. Nzambe atikaka bana na ye te toujours asungaka kaka. Komi na ngaba. Tokomeka. Eza bien, oh. Soki atoke lelo lobi otelemi otamboli. Eh mama merci soki yo te. Papa azala na kondima. Kumukanga. Kumukanga. Sikoyo ba docteur yango kombo nde nani? Ba docteur baza kuna ebele. Loba te mama. Nani loba tokoma Docteur Adolphe aza kuna, ba docteur bazaka ebele, ba docteur Soule. Nayokaka mpe baplace ezalaka na baassistant. Bazali assistant, bazali assistant Adolphe. Ah, na docteur Soule. Docteur Soule. Ye moko nde kumukanga. Kumukanga, docteur Kumukanga. Na Masimanimba. Masimanimba 107. Kisita. Obanga te odi lobiko nayokaka moto wana. Oyoka yango eh? Malamu. Merci maman. Eh? En tout cas solution lokola emonani. Merci. Nga atiki bino. Merci okenda. Merci maman vraiment. Tumeka nano kumukanga. Nga mpe nakoma prépare mpona ekende nanga koteka mama. Yaka na nguba awa tobondela mpo kenda. Sala mbango ntango ekokende. Awelisa akende mbangu mpo soki tobandi lisusu mabonde oyo tosalaki na 4 heures ekoki. Kende koteka malamu keba awa. Mama. Kende. Bon, mama nga nakoma okende. Botinda simplice akozwa biloko te. Mokolo napesi mbongo makala akomisaki te. Botinda ye te. Wana ya njimba te. Ekwei sikoyo basani. Kimoyibi wana. Alifa bosani bijembele ma pesa ye bijembele na ye. Merci. Lelo kobika te ndenge osalaki lobi. Yo simplice. Bizaleli ya nani oyo yolandi? Tongo tongo osobimi. Papa nauta va master na ngai Gicles Wabelo hein. Donc nauta ozwa bord bombe mais. Ye Gicles Wabelo yango na tongo tongo abimaka. Eh? Mwana oyo. Mais nauta obenda bord. Tika ye kaka tika. Nauta obenda bord. Oya na pasi. Ye mo ye nani ye ayaka awa ayaka awa te kaka yo moto okendaka. Aza master na ngai bokoboma kindeko na ngai na ye te. Nauta obenda bord. Tala suki, tala suki. Nga kisita nazalaka na nsuki ya boye. Yango mpe kaya fo ezalaka. Ilongi ekomi lokola mbinzo zoba. Yango awa ya nzoto te nzoto te ekosila ekosila ti mokolo mosusu tolukisa mpe solimwe kaka boye. Mais mama nzete lipela ekonda mpona fume te. Ye nzete lipela moto ayebisaki yo nde wana. Oyeba yango lelo. Nzete lipela ekola mpona fume te. Te fo kozalaka. Kaka nasala mwa dite omela mpona pasi. Landa tulanda mumukwenda. Namemi bien, bona memi ndeni. Bongisi bien. Nabongisi mwa bien. Mbote kie no? Mbote. Naza kososa Guadeloupe 33. Na ntango wana bisika ya libenda ezali. Kuna? Kuna boyebi ngwa kasi kikedi? Eh, kikedi bazala kuna. Merci. Yambula yanye yuna mwana nzunzu kasala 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 kasiama mwana. Rapidité. Ntango kolangwa betaka mpe rapidité. Sikoyo kolo moko ngai amona so baesenga boye chapula ya te. Ya solo. Obuka mwa matembe na nsima. Matembele faux plat eyokanga nini bafoi. Donc muna nazopema na ndenge ya difficulté mona eza sui. Si c'est comme ça bayeka yo moko mpo ngai mela soki na bayeka boye nzala kosakana te. Monima mpasi eleki mama. Toluka bulo te ngiro. Babulo yango moko oya. Vocal osali ba ancien succès hein. Ancien succès ko. Ya bela bela. Bela bela. Tati tati. Wana eseloka paran paran. Wana batie babugi. Supana. Oyoki moko dirige na move moko boye. Wa. Odirige ko. Eh. Nga kotia mpe papa awemba mpe nayembi. Oyebi eloko edirige yo. Eloko osimbi wana te. Kasi yango eza neti mpo lokola idéologie fo noit sa noix maa trop mpo mikolo tokomi na esprit ya kata gourmand ba fo tosala. Bapeti na paye baotuna nga vie masano wana asala sport nini. Mais nga nga ko na kipomba na nga kuna na ceinture jaune, mais na mikomisa noir. Ta bato pe na maître, maître ush tanga pe ush. Oyo période moko ozosala mpe na parking wana obenda mpe balaa. Noir te, noir te sala bongo otika noir. So père ayoki solo aofashe te. Père so ayoki solo aza te. Ade na nga. Afashe te. Afashe wapi? Ye tosomela nga noir. Nala obanga epi nga nayebi ni tete na batumbaku banini. Ya muta muta logique ti. Ye mpe su balongolaki na boulot. Kia mbote kino. Eh, mbote. Mbote sosa ngwankazi. Nani? Spion keba spion. Awa Guadalupe 33. Spion. Ba monsieur ozo monsieur o grenade. Spion hein. Yo nani? Yo nani ko? Mono ngwe. Oh. Nani? Ngwe. Yozoka mambo azoloba. Yoka soki ngwe. Ngwe? Monsieur, loba na oyebi ngala te. Naza koluka ngwankazi Kikedi. Kikedi père na biso te. Mais tata ko? Yo le père na so problème. Hein? Ngwankazi ngeti sosa. Vana, vana. Namona auti village. Eh, vana. Wana spion te ah. Père ngo. Tata. Ah? Monsieur, auti mboka nini? Hein? Kombono nani? Ngwen. Zina ku ngwen. Ngwen. Kombono ngwen. Ngwen. Ngwen gangeli yo. Eh, ngwankazi. Ngwe, ngwankazi. Ija binega. Ngwe. Noko. Eh. Ah, noko. Nani alakisi yangu ngo? Nani alakisi yangu? Eja yengo. Noko. Fuenda, fuenda. Ah, ngwankazi. Telema nani? Telema. Yambisako. Tena meranwa. Yona yuka bashango na yongo yaga na yawo teka kabiloko na yona wenchi na ndakwa nokukoma kate. Nani lakisi yona ndakwa? Ukasa mizila James Brown. Nazwaki mikanda, nabandaki kotuna nzela nzela. Nzela. Namoni bakento mosi kuna. Natuni bango Guadalupe 33. Balobi na ngai epai ya ngwankazi Kikedi. Eh, yango yango mpe na Ya yengo eh. Ukoli eh. Moto. Grand frère. Kayo. Kayo. Grand frère ko. Tata na. Oyo mpenza yaya na yo. Oyoki? Yaya na yo koko moko bino mibali. Ndenge nini? Yayo ya ngai oyo mwasi aza na mboka. Ta mwasi kembi. Kembi. Ye mutu abutaki mwana na liboso ngwe. Oyo. Oyo kayo mwana na ngai ya liboso. Yandi nani? Kayo. Kayo. Gau. Gau. Mwana na ngai ya C'est bien liboso. moi. Tango yo babutaki yo paya yaya kala te ngai na ye kolandisa ye. Bu. Ngwe yo. Si famille te. Et puis boza na ba trait moto. Ouais. Boza na ba trait. Ah boni ko yo. Nini yango ko? Otala ba face. Maloba no boni boye. Ya yango eh. Ma tela. Marco, Ma boni ko. kayo. Tala bazolo bazolo. Boni di boni. Kayo. Tia na ndako tia. Ah ye moko atia ko Yo boni. konte sa hein. Natiela na ndako. Eh ede. Yo koma mutu So ngwe. basaki mpe ya kapu ya fufu eza kuna to rapidité yango kaka. Nayaki natiki biloko nyonso na depo kuna na kuna na sisi. Tozwaki camion moko ntango tokiti totiki biloko nyonso na depo kuna na sisi. Yango na ye koluka nakutana na ngwankazi. Oza commerçant. Oh, oyo nalobaka na yo mwana kaje ni mwana kaje na ngai yaka na Oh, wenzo petit. Oh, commerçant nde yo. Ye yuti. Ngwe. Ah, Ngwe. Mais afo mutu ayaka ne. Babi vie na yo ezobengi kaka petit. Ouais. Na cadre ya baptême. Kala soki obengi neti yo vie ko omona omonela Mais conseil gratuit na quartier baka bakopesa kombo ya mbala. Ya mbala. Oh, yo. Tata pardon. C'est un En plus na dipango yuti na kubenga na yo. Pardon tata. Kayo tila yima ya sokula yaya na yo eh. Tango nduza kubanga ngayo kubanga yaya ça va. Oh. Mwana tata mwasi koko moko yuna ye. Kantina wana za kantina. Yo kenda kutila yima Tata kayo. boni boye ko boni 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 boni. Nakujipa yo eh kayo. Dose kaka tosaka tata te. Diamba tunini kayo. Te tata akotia. Mafo kupesha kama ninga na yikoshi yaya na ye koko moko. Agote mboka ye. Siko ye sokula te. Nayoki mwana tanti na conseil ye. Tonton Ngwe. Nzela eza bien. Mpo nga mpe naolinga nabeta mwa tour moko bakote kuna bani. Kuna mbanza ngongo. Nzela imbote. Boni bafufu ba prix combien? Tokozwa tarifi na kolo depo lobi. Mais moto akondima te ngwe mpona yo mbuka Oyebi eloko nazomona misike. Donc forme ne oyebi film ya Bruce Lee. Eh? Nani, nani? La filet de vaincre. Oyo oyo asongisongi na nzinzi. Oya, on y va. Natali basi. Kayo. Excellent. Yambala. Banga mokolo. Aza kokebisaki banga mokolo. Te, wa mutu na ngai, hein? Oui. Oye toye, sikoyo oye o outaka mboka soki oye na biloko Soki nauti mboka, nakomi, natiki biloko na dépôt, nakobanda kolala. Awa ndako ya noko na yo. C'est la vie actuelle. Bonne année! Nasepeli mingi na bajeune fille ya lelo. Nzoka kolinga bandumba eza nango mapamboli. Lelo namoni makambo moko na vie nanu namona te. Namoni bajeune fille balati bazipi ya mikuse. Okomona bajeune fille misusu balati babodi. Okomona bajeune fille ya bana mike lokola badendo. Bazali koleka na nzela mitolo nyonso libanda mpo babipaka ngai ye ye ye. Nasepeli mingi na bajeune fille ya lelo. Nzoka kolinga ndumba eza nango mapamboli. Eloko nga namoni na vie na nga nanu namona te. Namoni bajeune fille misusu lokola balobe balati bajipe ya mikuse mipende nyonso libanda mpo balangwisa ngai ye lelile. La tête tourne autour du soleil. Ozomona neti mabele eza koningana. Nasepeli mingi na bajeune fille ya lelo. Makambo nga namoni neti nanu namona te. Nzoka kolinga na basi ya ndumba eza nango mapamboli. Namoni bajeune fille ya mikuse lokola badendo. Balati babodi ya mikuse mitolo nyonso libanda. Mpo babipaka ngai melile. Sokola mwana mama, sokola ntango oyo, sokola moi ezali, sokola ntango oyo, sokola ntango ya molunge. Ata soki balingi yo lelo te, yeba edu mobali akoya lokola ngai. Eza nasepeli mingi na bajeni ya lelo. Soka kolinga bandumba eza nango mapamboli. Eloko nga namoni na vie na nga nanu namona te. Naza koleka na nzela namoni bafille ya mikuse mingimingi bazalaki na batayi na bino. Balatali nga bajipi ya mikuse ta mipende nyonso libanda mpo baslangwisa ngai. Papa vraiment papa. Lelile. Oh, Bajeune fille mosusu bazalaki lokola bayaya na yo. Balati bango nyonso babodi mitolo nyonso libanda mpo babipaka ngai. Babipe oza na bana age wana babipe. Yo omoni nga makambo oyo nga na Eza dini te papa, bapapa lokola wana chapelle de la victoire. Eh. Babongolo mitema bandi kosambela. Eh, ndenge papa. boye kindumba Oyo education eza mpona na moto te. nyonso. Yo mpo osalaka kindumba. Nasalaka kindumba Namonaki te, yo na ngai. TV, mobali na yo azobetela yo maboko ti boye. Yo oza kobina na kaliso ya pamba. Namonaki yo na Leta nakendaka pa Alpha Lushima te yanga te. Nakebina na TV koloba. Misusu bazalaki lokola balavi balati babodi batiki mitolo nyonso libanda mpo babipaka ngai ye moyindo. Oza kosekisa ngai, oza kosekisa ngai, oza kosekisa ngai. Moyindo nakoso te, Phénomène. nakoso te oyo ngai namoni nanu namoni yango te. Phénomène. Ntango nauti na chimilai, natuni mwana mwasi moko alakisi ngo chimilai, tala pembe tika kaka litolo libanda mipende pembe fo ezala aza mopende mwana wana, tala mipende na ye pembe atika nga na chimilai. Sikoyo nga nakanisaka nzoka krete nazeli nga tozwi taxi pespes ambiance butu mobimba. Phénomène. Emma Meya, lisalisi. Papa, papa, papa na papa, naza na eloko te papa na nga. Nzambe, eh, papa. Mama. Maman, sois calme, maman, sois calme. Papa, afanda na bien te. Papa, naza na mbongo te, salisa ngai, naza na mbongo te. Pour le moment, eloko eza te. Mais naza na bandeko na ngai na poto, papa. Papa na ngai azobela yango ntango molai, mbongo eza te ya kosalisa ye. Mais maman, soki boza na bandeko na poto, fondation lisalisi ezosalisa bato nyonso. Soki babengi biso, biso awa tozwi euh, message tokotraite papa bien. Donc à partir ya poto. Oui. Bango ba vexer mbongo kuna, Oui. ah na Kinshasa papa azwi traitement. Azwi traitement. Kasi papa salisa ngai te, papa. Dede, soki boza ata na mbongo mokie ndenge oza soki oza ata na mbongo mokie tellement toza fondation lisalisi toko aider papa tout donc ata mbongo mokie kaka pamba ata mbongo mokie tokosalisa yo ndenge président na biso Emma Meya ayebisaki biso fo towela na bomoi ya moto c'est ça papa na ngai asali malamu président Emma Meya asali malamu mposo mpona boye te nde papa na ngai papa tokota ozwa traitement papa nzambe papa kokufa te tika kotikala nakokufa nakoloba bino nalobaki nini nakokufa na oyo biso biloko boye nde kutu bamawa ezalaka na yo te nde bato bakufaka na bango te mama na yo naregrete bawa naregrete bato bakufa fondation lisalso elala wapi antuka nzambe na ngai donc Nazalaki na nga deya moto moko nakufa oyo oh, bazobenga mpenza cadavre mombe. Nandimaki sutu. Mbongo kutu na poche eza te. Bato poto kutu batindi na bango mbongo te. Kaka nde bosololaki na communication. Eh. Mbala moko mpe ale bafuti kaka kote kuna poto. Eh. Ale awa ngai nazwi traitement. Na banda koyoka ntango nayaki na maladi nayoka na sese na infirmiere nazolobaka Eh. president na bango emame alobaki awa toye na mbongo moke bapesi yo na soin liboso bawelela molimo na yo ya liboso nanu basoigne yo après bayebisi yo babenga bandeko nyonso oza nango na poto baputa kote wana vraiment fondation lisalisi oyo esalisi biso mpona fondation lisalisi lelo zomona kundu kundu emameya lisalisi Filomena naza kotuna yo Filomena naza kotuna yo lamuka nanu Lamuka. Lamuka oyebisa ngai mbongo otie wapi ozwaki? Okamataki mbongo? Muyindo. Muyindo kola. Muyindo kola. Bunga malamu. Kola. Malamu bunga malamu. Yebisa ngai, yebisa ngai. Tango okenda okamataki mbongo? Oyebi na eh bolobi na bilobila deja nga nde naza boye na lango eza injure publicité oyo bino bosali oyoki en plus eloko bino bozo koloba na ngai namoni yango ata mokie te parce que mbongo wana moto amoneli yango mpasi na bino aza te kaka makambo classe makambo classe lelo bakofutela yo classe otanga première deuxième troisième bafutaka quatrième bafutaka okotisi yo ntango mosusu okosilisa no classe te okufi mbongo wana nakozwango na nani tika namela masanga naza kotuna yo naza kotuna yo nzambe nalingi nasuba naza kotuna yo wapi mbongo okamata okamataki mbongo ngai nalobi kaka batikaka motolo liba ozoyoka te nazo nakamwe mingi bajane fi nazo koyemba na nzembo nakobima nakamwe mingi na bajane fi ya lelo oyo namoni na fi na ngai nanu namona te njuka kolinga bandumba eza na ngoma pamboli naza koleka na nzela namoni bafiyi neti babino batiki mitolo nyonso balati babodi ya mikuse mpo babipaka ngai ozoyoka nazoyimba nzembo wana bozo comprendre kaka te papa rentrée scolaire yango ozobaka banzembo baka rentrée scolaire yango soki okufi classe ya liboso mpona mata première so yo te tofutaki yango loko aite esunga awuti poto aye afuteli nga classe olingi tuka osu loko awuti poto aye kaka ye afutela yango naza no aide afuta yango nde tokofuta ngai na osenga mingi te papa ngai na besoin pesaka kaka mbongo oyo tolokanaki ngai na change commerce pesaka mbongo wana pesaka kaka toyokana h h h toyokana boyoka papa sikoyo aloba nyonso aza nango yo moyindo soko omoni neti ke ngai nasali mabe lokola mwana mwasi azwi ngai parce que na faible Eh, yo mwana mobali nanu kaka mwana mobali atikelo motolo libanda soki okokweya te eh, sika waluma nini naza kotuna yo luma nini mbongo sikoyo emonani te soki boye yo bidendo tika motolo libanda. Kende kolangisa Yoka bapapa. makambo yango, yoka. Pasteur Peter, Oyo mona asalinga ngai. boye papa na Pasteur Peter, mwana na mona nga. mwana motu mosusu te lelo nga bopedre tata asi nakoti nzela poilu bopedre nga Yoko komona koma fier nde poids lourd. o mama aza mama na yo fo kotosa ye Ba mama poilu Oloba te isobe isobe yebisanga nanu malamu okamate mwasi nkombo na ye nani okamate mwasi na ye nkombo na ye nani langwe langwe isobe langwe mbongo amata lupangu isobe nalangwe langwe Isobe. nalangwe mbongo amata lupangu isobe ata nalangwe mbongo nzambi tata yanga. nzambi nzambi tolobaki tokusumba lupangu ndambo kotikala tosalisi bana kalasi bakutanaki na fiyi moko abengamiki na kombo ya poids lourd amemaki nga na nzela ya Nakokuma yo, nzambe, nakokuma yo. Libesa mbongo anga. Libesa mbongo anga, ani mbongo tie wapi Poids azalaka wapi Poids azalaka wapi Tika mama tika yo kosimba ye te. Yoka nti ozali eza ye. Oyembi nini? Te pama tika oyembi nini? Okutani na nini? oleli bason baniance Osalela nzembo papa. olobi nga nalangwe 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 naboyi te nalangwe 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 ah olangwe langwe mbongo yanga Oyo ezosala bongo eza yo te papa. Ngai Eya yo nazolala te. yoka bilamba mbongo na bino napesaki na maison moko na matonga na j3 epa mama Angélique so bokre bokomona ngai na moto akwiti me nakanisaka Na ba uniforme na basaki. Wana eza bokende na j3 na matonga Epa mama Angélique. Oyebisa ngai ke pasi ya riti oyo abutiki la glace na Kenda po kuna. babiloko kuna Kenda. opesi mbongo toti lelo ocontinue so na ozwaka biloko ya bato kuna Soki boza na posa ya Ah, biloko kuna opesi te mpe mbongo te. yoka soki boza na posa boke bokei na mumbele na parc de presse epa lesi kitenge kitenge ozwi masanga oyo oloba su na beti lutika makele ngai naza koyoka yo te epai nyonso kozala felome lelo ngai na yo ndenge olati pantalo wana ndenge olata ngai okobimisela ngai mbongo felome okobimisela ngai mbongo felome tia kosakisa ngai Nalangwe, langwe, nalangwe. Tala, indo, nasali Muyindo oloba nasali nini nasali nini Coup de tête. Azwi coup de tête. Mama tika kaka te. Mama tika ye, tika Ngwe. Oui, Gaou. Bon, na dépôt otiki biloko. Oyi biloko nyonso otikaki? Otiki bacompte. Batekaki nyonso mbongo Eh, mpe nazwaki mbongo. Ozwi mbongo nyonso? Nazwaki mbongo. Oye combien? Mbongo ebele ebele. Combien kasi? J'ai Gaoulek. Mais combien? Une affaire de 40 000. 40 000. 40 000. 40 000. Oyo ntsaki ya fufu. 40 000 francs to dollar? 40 000 francs congolais. Francs congolais, hein? Wana chaque moko. Wana madesu nazwaki 70 000 francs congolais. Donc nyonso epesaki ba 110 000 francs congolais. Bon, ndenge ezali awa. Hein? Omoni ngai naniati yo na nzela ya bien, omoni nini otie na ndako. Mpo ozala bien. Hein? Ozokende kuna ozoya olola na hotel olala wapi te olala pa ya noko na yo siko noko na yo papa na nga ocomprendre donc olala awa sikoyo nga mpe fo nayebaka ndenge ezoleka mpo bakosa yo te mpo oza kisasa Hein? ya kisasa Mais leki kuna mbaka kongo naza koyoka batsango ebele ya moto oyo atonga bandako milai milai. Na Wabelo Rango. Wabelo Rango. Wabelo Rango aza motu oyo azotonga na mboka mpona reconstruction du pays. Eh. Nayoki soso nsango moninga na yo PDG Funso Kumar ya Matete. Funso Kumar. Bango nyonso na Blaise Monizi oyo asali makambo mpo totala batelefone oyo elekaka wana. Bon, tokosala boye. Wana nyonso wana moto azosala na bilili wana mpo toyebaka yango eza Ari Onokama. Ari? Ari Onokama aza cameraman. Donc leki. Na oyo akipa makambo mpo toka Kombo wana nani? Oze Dokolo. Oze? Dokolo. Soki tolamuki oza koyeba ke ngai naza kocompte na voyage. Nayebi. Agence oyo efungwami na Masina sans fil. Africana. Africana te. Express. Te. Wana mpe eza bien. Bati le roi. Bakende kende. Eza bien. Gloria Makiese mpona biye ya tag. Eza bien. Sikoyo ngai nalingi Mpo yo voyage poto fo okolisa mbongo oza nango ndenge na bakongo futi na biloko ntango oyaka wana oye na biloko awa fosomba biloko mpe awa okendaka nango eya te o outi na biloko kuna oye nango awa ke oyo awa oke nango te omoni fosombaka neti tokomi na rentrée scolaire osombi bakaye osombi na babiki sikoyo olobi lala te nabengi na suka gi panzi gi panzi eh, lala bien oyo nasimbi mpo okosomba ngo ebele ya script ntango tokokende lisusu na ville yo moko okende komona mama sele eh. lala koteka biloko zizingi na momoni natikili yo awa nga naki na nga na chambre nalala chambre natikili yo chambre na nga mpo oza ndeko na nga angwe Oh. Oh. Leki. Ah. Omona. Lobi na tongo, hein? Eh. Boto tosala bilili. Ya Ari Onokama. Merci. Eh, osepela. Bamona na TV kuna, hein? Oyoki nasepela nango te babengana bato bongo te quand même toyebi ke eza ndako na yo ti motu soki ayobi ndako oyo bato bapaya bayaka te eza ndako ya mapamboli te de la peine love baya petite sœur na ngai elienge elie bango elie bango elie ngai okokisa nga soni bongo te oyoki na nsima no eza ngai ntina miso ya mwa mosala grata naza wana papa grata na hermine azalaki wana valeur na ngai eza bijou nayebisaka ko chaque jour mwasi il faut atosaka mobali na ndako na ngai lokola nayebisi yo ke nalingi bapaya te nalingi bapaya te mopaya oyo moko oyo napesa yo nzela koyaka epai na nga blaise monisi nabakisi mira kabala nabakisi justin sengo bango wana alors au moment où nga mobali kolo ndako naboyi na ndako na ngai naboyi oyo ozotangela ngai soki banani mokolo nga nabalaka yo batalisaki nga bandeko na yo namonaka bango te eza ba petite sœur na nga ba petite sœur na nga propre nga na forma bango naza na ntango eza te ke lokola obalanga na koma naza ntango discute te yo kende na nini kosomba bilamba ya mwana na yo kende soma bilamba mwana na yo ya kozongela classe nazoleka mpe na ekole na bango wana pa profe kitambala wana kiki nayebisi yo oyo ngai nalobi ekotikala bongo ocomprendre e nabosanaki oyebi lobi na butu tellement naki fache banani nabenganaki bango mais or yaki makambo ya nzambe makambo ya nzambe ngai nakobenganaka bato na yo te nakokaki bango tikilo soki croisade d'évangélisation et de réveil hein? Mm. Donc vendredi du 6 au 8 de na, na 16 heures. Hein? oyo soki nani nde mpenza yo mpe makambo mosusu mpenza obosana mamba nzambe ozobosana so ezalaki ya mbongo nde olokopesa yo nzela makambo ya nzambe ngai nakoki kotelemela yango te eza entre quartier saint na quartier sikota terrain ya saint saint martin nayebi yango bafrère na biso bateya ya kitoko bango wana baye kotika soki nani pasteur hubert moyo makambo évangélisation ya croisade ndenge esalami boye kende là j'autorise Hein, nayebi pasteur Hubert Muyu ndenge ateyaka ça j'autorise soki ekomi makambo mosusu ngai naboyi makambo ya nzambe ekende na yo makambo mosusu nalingi te na prophète soki esprit to wana je vais te dire une chose bakotisi nga vrai circuit hein koyebisa ngo motu te hein le monde babandi ya bathéâtre nyonso elekaka na télévision ya bachaîne nyonso eza kofuta kitoko kokongola yango awa nyonso kosombale kokende kotekaka na poto eh, mundu makambo nini ozoloba boye yo ozoriske na vie na yo te oke kozwa babandi ya théâtre wana okende oteka yango circuit nde yango wana théâtre moko ozoleka awa esalamaki te vendredi esalamaki te mundu ye mobali na kosala nga boye te nini boye oza mwasi oza na posa ya mbongo bacircuit tosalisali ezofuta lisusu te circuit etikali moko nalobioteke bakangela yango na bato ya bathéâtre ngai nakobanga nani obanga nani sans souci to tito to elombe to nani nakoteka ngai merci papa sikoyo bakotisi eza ya mabe ye bango soki bakangi yo nayebisi yo ngai nakoteka babandi epuis mbongo wana omoni mingi bakosala baimmeuble bakotambola ba mercedes kaka na circuit wana ocomprendre bakoti yo na circuit mabe mobali na ngai don nalingi kutu koyoka ngai nakoteka jour bakangi yo ozolo ngai nakokanga ngai ok zwa babanza wapi eza de circuit Eh. oyo elekaka na tv nakosala copie, soit nake na bachaîne na bango, naluki ata motu moko, napesi mbongo. Papa na Nazwi. ngai. Oyo basali yango, bayebisi ngai il gagne beaucoup d'argent. Ngai nakosalela yango. Tika Okolia mpe biloko mbongo wana. wana. Nakolia mbongo ya masumu wana te. Okolia Eza mbongo ya mbongo. masumu. Okolia Eh, mbongo ya bato bande ya basala théâtre. motoki na bango, bazomona Nakoteka. mpasi, bango yoke kozwa mbongo ya Nakoteka bata yango. théâtre. Eh, nakoteka Eh, boni yango. boye, mundu. Nayibi mutu te, nazwi nde Basirku cassette. ya bien eza yango, oke kozwa babandi ya bato, okende na koteka, boni boye? Mama, Yo eh. moto wana oyo akoti yo na Mama. sirku na amona ye. Kende kaka Esa. na croisade d'évangélisation de réveil, hein, du 6 au 8 kuna na 16 heures na Tokokende terrasse biso matin. mibale te, Ba boyoke pasteur te. Muyu, nakozanga te po eteka kitoko. Kasi. Mais bande ndenge nakoteka, obo okoma noki. Likambo ya bandi wana, nga nalingi te. Mundu etika bamemi yo na nzela mabe. Eh. Kende hein, tokutana kaka na ndako. Kobosana te mima kaka po somba biloko ya classe ya bana ya bien. Eh, Ça va. kouma te ya chéri. Nazela nanu ndenge nakosombela babandi. Oh. Ngwe. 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 Bolingo bangosi nti na chambre na mpa na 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 wa boni boko. Ah. Oh ronflé te ngwe. Oh ronflé boni boko. Oh non obeto. Nzela nyonso akokenda, ngai mpe kaka na mopanzi na ye. Nzela nyonso akokenda, ngai mpe kaka na mopanzi na ye. Akobuma nga lelo na madami ntipi na ye wana aza koluba, bakobuma nga lelo na nzela. Sikoyo masu te. Wana nalobi yango, nakobima, nakenda wana. Obima te. Nakobima lisusu te, mama. Ye mama mbombo mwasi wa beloko, soki akoluka ngai, akomona ngai te. Oyoki? Nayebisa yo, naza na makambo ebelebele na nsima nzela, kende lisusu. Utakabela komo bambongo sikoyo mpe oboyi na yo olanda. Mama oyo akamataka, apesaka ngai wana kanti wana eza mbongo ya bato, mbongo ya famili ya mwana nduku na ye basumba lupango. Akamati mbongo wana, aki kosakana na basi nakipe na liboso makambo ya mbongo ebele. Nakutala bambongo mwana, mbongo abana ndeko nde moko. Merci. Oyeboko ozoloba trop, oyokonga moyindo oloba trop. Yo moto oyebiki falansa, luba na ngai. Kota mosusu mpo omona nga mpe mobali te, olubaluba na makambo na nga na miso ya bana, ndani bana bakobanga. Yo osala makambo wana miso banani? Baloba yango mwana ata aza ndenge nini, okoki kobwaka ye te. Nga kaka mpo nazwi mbongo nabebisi nde bobwaki nga. Balobaka boye na vi liboso bana, liboso bana kosunga. Nga nazomona bino na ndako oyo. Na vi liboso bana. Te, nde nakomi kokonda, bolingi kotianga lisusu mal à l'aise te. Masanga soki eleki mingi ekondisaka, oyebi yango te. So ngai. Lovisi bianga lipapolo. Ape mbongo, ape ni mbongo nde. Balobi. Seya moyindo. Yo malelo sikoyo tolia te, yo mbongo olia. Bongo wana eza planta. Kopesa te, lovi, kopesa te. Kisi kaka ko papa. Na ndako oyo isobe mitio, mpo soki bimi yo libanda te, soki odie eloko na ndako oyo isobe. Yango. Naza koluba ngai. Ndako oyo mpe ngapi nakokabula na bino te, parce que amour de prochain eza te. Bino soki buzwi ya likabali ya pamba, yango wana opesa amour de prochain. 6000 dollars, amour du prochain wapi yango? 6000 dollars oyo ozwaki sikoyo na likaba 50 francs. Yo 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 love to ozokabela te na kokama mpo yo ndenge oza wana nakenda ti epa moto wa Carlos ambassadeur de la paix ya Afomos nakapa nasi makadi Carlos apesi bamese nasi makadi apesi bambongo napesa na yo te napani nakanda opesa yango mpwali oyo na nga te naya soki oza koloba ndenge wana okopesanga isobe miso oza koluba ko oza koyiba yango te isobe isobe tukutala isobe nga na yo tukutala naza koluba yango isobe malamu tambolaka na avion nga mpe botika nga soki nakozika nazika na ngai botika nso nakozika nazika nga azokende Papa okende pasteur aza we papa. Mais faut nakoma na faut nakoma na na maison na boutique ko na victoire et pas Ousmane Keita. Papa papa oyo faut babongisa. Mama bino. Et puis na na rendez-vous na poilo. Na okenda te pa na bino. Papa papa poilo on peut se nuit quand même. To omona biso to poilo wana nyango papa papa. Mama noti. Ah mama na nango. Papa tokoki kobondela mwa isobe kasi oza kobimisa komba mwana wana ya mwasi mpo na nini isobe tokobanga lisusu bato lisusu bato mopaya azali papa lukumelanga makila na yebisokomba tente nini yango soki ligorodo nini kombo poids lourd wana akoyebana kaka tokoki kobondela papa tobondela nini tobondela tosali nini mpo tobondela tobondela na nini yo oyibi to oyibi yo te tobondela okoki kolimisa tosola mwa moke valeur wana te mais sikoyo ngai sikoyo butia ngai na kaka bopani bokomisi nga lokola nani na libola bakosi lokola Daniel. Daniel te. Bon, nani ezalaki Daniel. Nani oyo mosusu? Ezalaka Daniel. Ezalaki Daniel. Franklin. Lokola Franklin na libula bakosi. Papa. Ti lelo ozoluka koyeba na elongi ya Nzambe te. Hein, papa na ngai. Papa, soki oyi mpo na makambo ya oteya bato otiki marse atema kiti. Parce que elonga Nzambe, Nzambe aza mopepi. Yo ozoluka omonisa ngai elonga Nzambe, bamona mopepe, mopepe amona yango. Scro. Oyebi. Oyebi papa. So oza oyela dendo. Nayibi deja nani natuni yo te. Eloko na kosenga oyeba masumu nyonso osala na mokili oyo ya se na likolo Nzambe azokoma azokoma masumu nyonso ya biso. Kokuzu zela. Seki oza moyibi. Nzambe akokoma masumu. Nzambe ese na mapata boutique eza asombaka ye wapi to biki oyo akokoma masumu. Botika botika eza bible. Yango wana ngai ko nayibi mpe Nzambe aluba na suka mokili bato ebele bakoya na elongi na nga omoni so ozotika mandefu ikola ikoma neti yesu mpo okosaka bato yo yesu ti okotobola misapi oloba tala basete bapita nga awa te makambo ozoka ngo wapi zila oyebi oyo batindaka ye na akenda koteya oyo baleme amelaka ye baleme amelaka ye batindi ye akenda koteya buyi ale akwei na fleuve na fleuve du Congo balema ameli ye moto wana oyo batinda kenda koteya moto wana oyebi soko komba moto na ye Jonas wana oyebi soko batindaki aya koteya batindaki aya koteya nga alobi nakokenda te tata wana alaka très dangereuse azalaka matata mingi azalaka kanda asuki nene nzela azongi nzambe amonatata salisa yanga mama na yo salisa yanga mama na yo tata ndenge tozali naza kobanga mpona bimanamana oyo soki lelo bandiko na ye na mboka bayoki yango tata ngai nakobeba nanga tata tata bondela ye soki mbongo kamataabi tata simidi tala bango bayebi ntala mbongo batindaki tosomba lupango nzambe tata etali ye te butika nga salisa ngai mama na yo tata koteya ngai wapi moyindo yoka nayoki kolela na yo a bana na ngai naye pa pierre nayoki kolela na yo yoka yo ndenge oza wana obebisa ta ngai yibe mama mbombo abengisaka yo okenda yo yibe soki akopesa yo kombe mama na ba mama mwasi ya wabelo wabelo tata ya jecres jecres wabelo babengisaka okende zombo olingi okenda te kaka mbongo ya bandeko na nga bajawiri yaba batindi bamira ya wundu batindi na basemprese ya wundu uti mutima nakokende nakokende pa famille ezitimi kanti tika yaya tata na nyonso nzambe aza liboso ya papa elongo na yo olobaka nanga moke moke atakanga moke moke ataka okoyebanga sikoyo lelo yo koyebanga. nzala lia fufu wende na mutuna tukufa boni kendo lia fufu wana ale tia mai ya moto lamba fufu wana papa olie kotia ale Bima, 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 voleur, les voleurs viennent pour dérober et pour déchiper. Eh, bima, nyama. Les voleurs viennent pour dérober et pour déchiper. Telema, telema. Telema, Bima, nyama. Telema, nyonso wana elo ozosala yo oarempli oarempli na saint esprit badiable eloko nini eza kosalila arempli na saint esprit badiable baza na ye commerçant olingi osala commerce na nzoto yanga yo boyukisanga 6000 dollar abukumi kosala bato okende ozonga okende ozonga mbongo nga tata yo yo yebisa yaba oyebisa mpesa wunda mira wunda oyibi yo oyo mbongo bango batindela somba marcel nasali ya mbese na ngai soni boye kutu pasi tele moto amonaka mutu pasi mbanga so te moto asima te kasi malere yango eza bakima na nzoto na yo pasi tele moto asima na nzambe sikoyo nasala nini Tefoni. Naza na naza na famille te nga. Soki oyoki na ngai kokufa. Luyebaka na bino kaka soki nazongi ate babaki koboma ngai. Bomi bika. Famille, famille kabani. Famille kabani. Chacun pour tous, Dieu pour soi. Famille kabani. Nakolanda yo kaka. Lukuboma ngai. Moyindo. Lukuboma ngai. Nakutika te. Moyindo. Moyindo osili. Osili. Soki oyoki ngai mama na ye te. Yela babumi ngai na mwasi. Mais retour ya Moyindo aoya koli. Nani koli? Osekisa ngai te lukuboma ngai nzambe lukuboma ngai sobe nayebisi yo lukuboma ngai lelo soki lukatikati ngai mike mike te isobe lubanga moyindu te moyindo moyindo kola kola nanu nakola mpo na mbongo toza mikulu toza mpe mike te moyindo parce que babiloko oyo biso tosala ngai alobi eza na ntina te yo okende pa poilu po poilu ambanda na yo ntango bokokutana yo se mona bambanda bokutani bokoluka bobunda botana basilete bakokanga nga nazoya nazwa mbongo pa poilu nayibi deja bwana bezo yo teka mapa oyo eh, soki wana teka mapa dendocrace yo makambo ya moke moke isobe oza koloba mpe lokola zeno migari so isobe ye mwana mwasi ya moto aza komona yo mobali na kati ya mobali kati oza mwana moke te oyoki ozali mwana moke te mokende ntunga soki na zela soki ngai nakendaki papa lumba moko nde moyindu namemi yo tokei mai naosala basikare fo nakoma epai ya donus communication na sanfere wana omoni soki nalongwe wana na kesi victoire nakotambola yo te ntango okoma na boutique ya koro epai ousmane keita na ismael traore nakotambola na yo partout te ozomona donc tika nakende pa poilu bosani koluba bosani koluba kati mama noel mama na baseli kati fala luba yango kati te na mama molera kati fala luba yango kati te kati fala luba yango te yo na na isobe olingi nasala yo nini olingi nasala yo nini oyebi nakoki kokanga na mene nga na lunguni yo mpe meso oyoki isobe te natuni tuni yo isobe bon Bon, zela kwanza. Zela kwanza po nasi tukwanza na beto be. Kwanza naza kumona. Kwanza naza kutala yo. Kwanza naza kumona. Yo uzosana. Oza kumona. Oza kumona. Oza kumona. Oza kumona. Ah ya. Zela. Yo myindo yo uzosana. Meso baluki. Nayoki veritisi. Nayoki veritisi tata. Nayoki veritisi. Tika ba. Uzosana. Mama na lembi. Yo nayoki veritisi. Likolo ya mbongo nalingi nakufa. Likolo ya mbongo. Likolo ya mbongo. Likolo ya mbongo. Likolo ya mbongo nalingi nakufa. Likolo ya mbongo. Yesabe. Yesabe tala mama. Tala mama Yesabe. Nzambe. Mpasi boye naza komona Nzambe. Mpasi boye. Ilamba ilamba te. Naza kotanga na mataya na mataya. Kandi tokotala. Tokotala luma ngai na butaki na yo te Isobe. Mwana mwasi oyo abutaki na yo. Kandi Isobe Isobe. Isobe. Mele malume. Laisse cheval. Laisse cheval. Laisse cheval, laisse. Zwa marque na yo. Ebonga akufanga moko osali bien te faut alindike oyoki aza criminel mutu na bino robocop oyebisaka oyoki tozwa aza pene esprit robocop tokapikela na centre elonga balalaka te tokeka totika elonga centre elonga médical yamba oyo ezali Bakati kupe tala makila bawambi yo bakote na chambre. Ngwakazi, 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 nzawisa, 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 ngwakazi, nzawisa, ngwakazi, ngwakazi, fanda ngwakazi. Nalali naza kolota ndoto, nakoti na 465 epai ya mama Sele. Tokendaki na PDG wa Belorango na ndoto. Ntango bapesi ngai mbongo na susu muka boye, bawangi yo bakoti na chambre, tala bakati ngai kupe, bakati kupe, tala makila, tala makila. Nzambe ngoi. Oyo ikuti wapi? Balingi babuma ngai ngwa. Ekuti wapi tolio? Balingi babuma ngai ngwa kasi. Ngwa kasi. Ngwa kasi. Eh munu pwidi ngwa kasi. Ngwa kasi. Eza mushika te. Ngwa kasi. Ndeko nayo kaka kayo moto sade yo makambo oyo. Eh? Uri kukaje na ndeko nayo mupande kayo. Ngwa kasi. Ayaye. Nani? Ngwa kasi. Nakozonga mboka. Te olala eh? Olala lobi na ntongo bongo torange makambo oyo ça va? Nakozonga mboka. Oza yo moko te moto ya liboso akende kokata boye. Tala. Akati kupe. Bongo soki ezalaki na kengo nde nakufi. Nani ngo lala eh? Ndeko na yo oyo oyo nani make makeno oyo ya pharmacie kokufari na marché eh? Kayo akata yipenza na pushi mobimba memango eh? Lala tubonde gonzama tubonde tubondela lobi na ntongo bongo torange makambo oyo fokama. Nakulala te ngwakasi. Fokama. Nakulala te. Fokama nzambe na ngai ye nzambe oyo kayo aza kosala pwana nini ndeko na ye moko nzambe yo lobi yeti modishwa lome kesha konofi alome modishwa lome kesha konofi alome ntango yo kayo asali ndeko na ye limbisa ye nzambe okokokokokokoko yimbeko okokokokokokoko yimbeko okokokokokokoko yimbeko nzambe monene na yokokesana lokola kati yo akati yo kasi mbongo akoki te monene nzambe monene nzambe lala lala kayo lala yaya kayo Itiasa bamiyibi. Miyibi te. Bawangi. Ngai niyibi moto asali yo boye. Bakungufu. Na Kinshasa bawangi yo. Bakungufu. Tala kupe. Ipreve yango oyo nakolala nango ameka koya na ntongo ça va Eh? Ngai ye lala eh? Eloko te mama. Eloko te mama par Yezu. Yebaka oyo nyonso kaka ekosila. Ekesila nango yaya. Nayebisaki yo makambo de la paz oyebisa yo eza ya ntina te. Oyoki omoni. Na ofunda pa zage. Yo loba ne bongo. De la paz bango makambo avec raison. Donc a raisonnaka moi. Kanga na mayele te tika. Zage na mayele nalingaka mingi. Ivete ndo na atanga ni esika apesi nga ayebisaki nga nini elfi kolanda ba love te kolanda bango te lelo apesi ye raison makambo oyo oyokumisa zage makambo mama Ivete mama Ivete aloba na ngai Ivete Vika makambo aloba na ngai na ndimi ke yo ozala quelque chose ya solo toyo otika biso mibale tala niveau oyo okomi to niveau nga ata nango Yesu Yesu okosanga koma nzambe na monoko koma nzambe koma nzambe tika nango kaka totikaka na biso kaka mpo nga ma mbongo wana ezonga double double vraiment aloba ngo bongo biso okei tila biso kaka bakiti oyo mais lobi na badefa madesu lelo mbongo eza te bilo olie kutu eza te fifi kutu azozela nga na toketi toke boye totika bilo na nga sachet te mama nga bilo na nyonso esi nakangi Ok. Oyo eso nini nango? Oyo nazo saki na ngai. Petit momi. Ah. Petit momi. Petit momi viens. Non, Kangeko, petit momi. Obenga nani? Abiangi petit momi. Viens. Ah, boniko, obi nini? Kangeko, petit momi. Viens. Yiko ni yiko na kangeko, yo yaka na awa. Sia, mtu tomona te ya kangeko kangeko. Tala démarche. Yankalo eh. Eh, boni. Petit momi viens. Ah, et puis zonga na boye. Tika pardon, ya tiko sekisanga. Obiangi nani? Yoka. Obiangi nani? Kangeko, nabiangi petit momi viens. tika na koseka ye abenga nga mingi atungisa nga mingi tikale nakenda yoka na likambo oyo abengela yoka langage oh. pardon ya frère répéte na voix vocale ano Kangeko, nabiangi petit momi viens. nabiangi petit momi yoka oza ekoloni oza ekoloni Mono. Mundibu. mondibu sikoyo na kindibu no outi nango na nini na ferme na bino kuna na kati kuna donc oye nzela moko na basoso na bantaba sikoyo mpo ya kobenga bato awa nebiangi petit momi okata accent te ça sonne mal donc monene yango akolingo na accent oyo oza nango wana mpenza yo embala suka nga monono embala suka oki donc nde oza akoki na motu moko te nafingi yo mabe ntina oza na kakoli yo o vilain oki wankalu ya mboka onkene donc oya nzela moko na bantaba moto mboka kaka monono moto mboka oyoki mbala suka okufa ngai akolingo te akolingo te donc koka na ye te ta posi ozali ozaliyoka likambo oyo abengele aderanganga mingi tika nonga nayoka na likambo oyo abengele boni boye solo mabe ambe sola mokwanga sola mokele na nzoto sola nkele yo zei emba suka boni boye bafinga mwa mobali alongwanga kuna nga mpe nalongwa oti frère olobi nini Petit momi. Kombo no ezala nao nani yango yaka banda koteka biloko ya petit momi petit momi kombo nani frère? Mono ngwe nge kumbo kunani? Elfi. Elf. Elfi. Elf. Elfi, Elfi te Elfi. Eh. Bon, petit momi ngai napesi yo motima donc nalingi nabala yo ozala mwasi na ngai. Hein? Seigneur. Nayoki na makambo olobi mais limbisa camarade na yo nde afingi yo eh? Limbisa ye. Nakitaka bana mibali te, namesa mpe kofinga bana mibali te eh? Lokola olobi na ngai bon ça va, lobi nakoya lia toya koteka, nakoyoka makambo, nakopesa yo réponse eh? Limbisa ye vraiment, limbisa love, limbisa ye. Nalingi nabala yo. Naza na bandeko ya mbongo mingi oyebi ipangiame Antoine Gomo auti na poto akosala yo okwesi mosolo te oyo pete nzazi ezali mbongo na yo. Oh. Merci eh. Ngwe. Lobi kana wenze. Ope mbongo. Oh. Tantine. Bonjour. Yambala. Na mwasi no. Petit nzazi. Aningani eh. Ozi mwasi. Petit momi. Bon pese mbongo ebele pene wana. Kumboni elf. Namona Nani? apese mbongo. Elf. Ah. Ah, atekaka na marché. Atekaka nguba. Na wenze. Falo ose calmer biso moto yebi tokolulo vrai canon ya basi. Et puis yo nano tambo te tobaki tokotambusa. Tokotambusa yo. Ba staff bambole so moni yango. Basi baza kuna oyebi bango. Ah, oyebi bango. Ah, staff Jakarta. Ah, oyebi bango. Tonton Mbala. Oh! Ah, ya Mbala. Ya Mbala. Ah. Tololo vrai canon. Ya Mbala. Ah, veille mbusu. Veille mbusu. Tonton Lubomu, Tonton Lubomu, Tonton Lubomu, Tonton Lubomu, Mama Nagaye, Tonton Lubomu, Tonton Lubomu na bakisi te. Oh, vieux Bandolai. Eh, comment on a? Donc ça ma ya ma vieux Bandolai. Bandolai. Eh. Bengo Tobobo. Mama eh. Bolukila ngai. Comment on a? Ngoto eleki Bandolai. Bengo Tobobo. Bakisa te. Bolukila ngai Pivali photo 5. Ya solo. Pivali photo. Akanga ngai photo. Ah ya ya. Te toke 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 na photo toyebi. Toke. Mais Arch, Arch, bamekana no Arch. Beta Arch. Te. Ah. Ah, Tonton Mbala ye. Yango te, faut ça la boye tala. Boye. Lembisa, lembisa Arch, lembisa maboko. Ah? Zala mbango. Mekana. Toke toke. Yango. Ah, Tonton Mbala ye. Viens Lubomu. Vrai mwasi. Viens Lubomu. Ah. Basi ya wenze ote. Nakomi kosieta. Ah, Saint-Brési. Saint-Brési. Ah, ngai. Ah, ngai. Nino. Zwa foto oyo. Kenda kopesa bayisa monene. Mpo mokolo na kokufa bato batalaka ndenge naza monene. Kende na nini? Na quartier 1. Pembeni basali wese public okomona bakomi communication liboso mwana bazwi machine. Soko sisi kende na photo pencha na sans fili. Loba baya kokanga na photo mosusu batala ndenge na kokufila. Nzambe kisita moli. Nzese te. Kende na liboso mwana loba na maître nga na Pesa nga photo. Kende nde na liboso mwana me na photo te, tika photo. Mais kasi liboso mwana. Mema ngo pa Willema na malanga te. Loba mama lobi tinda mbongo papa kuna kolela na kolela. Kenda mbongo kobika te. Kisita. Monica Elfa yakaki awa te. Hein? Mwana bato Hermine Jim ba adresse tout apesi biso. Epa kumukanga. Moto wana akosalisa lobiko mbala moko kozwa. Hein? Tokenda boye okolinga te, tokenda boye molimo entese na molimo entese. Kumukanga naza koyoka na baradio. Lobiko na yo kumukanga, kumukanga. Kasi naza kolinga nasisa nanu banzete oyo bango natala makambo ya kumukanga. Bato nyonso bakimi ngai. Te bakimi te. Moto ako yo kobela kobima ndenge nini okokutana na baninga. Mame amperere wabela rango azalaki koyawa vraiment tiki nga boye. Wabela rango akimi ngifle wa ntoko le grand makusa akimi ngai Justin Nsengo moto asambelaka na kimbaliste président ya nini jeteki na kimbangisa mputu Justin Nsengo. Meme ata Citra. Citra. Mobali ya Marie Claire. Bango tu mibale bakimi kaka boye. Citra vraiment. Sidra okomi na makanisi nini na mwasi na Marie Claire bokimanga ah Justin Nsengo vraiment yo moto osambelaka na kimbangiste Justin Nsengo okimanga boye vraiment papa ah, tika kaka ngai nakokende kuna te basitra na marie claire nakokenda kuna te yoka nayebisa yo papa vanda kimia maladi ekosila te elfi abimi te akoyebisa ngai akoya kaka sikoyo Elfi, makambo ayebisaki nga lobi ntango awuti jando. O mama, ndenge eya wana, mwana mobali moko boye aderangeaka nga mingi. Hmm? Ye moto wana alingi ye Elfi. Soki ngwe boye akendaka bamboka banzela. Ah, Omoni? Mikate, oza mwasi na ngai. Biso tokolelaka ndenge nini? Bana kisasa ntango oyo bakomi kaka ndenge wana. Loba na Elfi. Mwana ya mwasi na mama na ye. Loba na Elfi, tata alobi liboso bobima nanu na mwana mobali wana te. Lokola tosambelaka mingi, totuna volonte ya Nzambe. Papa oya na retard, tuna si nalobaki. Nini? Mwana abima na ye nanu te. Navandisi ye na te, Elfi aya na makutu te, ayokaki nalobi tu mpenza. Ayokaki na lobi mama nga nalingi na ndako na ngai naza kopesa priorité liboso mwana ah, liboso mwana eh, hmm. liboso mwana fo bana bazala malamu hmm. bakola malamu liboso mwana eh, mama ayebisi ye na te ye ngai nalobi ne ngai na papa na bino papa na bino ya koyeba ngai ti mokolo apie mbongo na bakoko na bino nakoti na ndako akisita kisita ayebi ngai bongo nsima tokotala kumukanga eh? te ya kobikisa bikisa kumukanga okobanga te ah. yo nde molimo enzese na koloba molimo enzese kisita eh? bana bazala malamu balanda bizaleli ya justin nsengo président ya fataki na kimbangiste ya mputu eh. ah, nakoregrete ke mingi marie claire mpenza nzela nzela najwa mai ya malili nakokufa surprise ya na bafoto wana ah, najwa mai kasi te mokolo nakokufa bazwa foto na nga batia liboso asi abonzi yango lisusu awa eh? ah, ye baya kilikili eh? ah. asi abonzi mwa vite oyo awa azwa foto na ngai batya likolo ya limol te eh. bato mosusu baza koloba yango tata oyo akufi na nini mosusu maladi ya mpese mosusu akufi na sida mosusu tifoyidi mosusu maladi bakoloba mpe boyemene na leglise yo moto ya liboso konganga molemo soki ya kufa elimo elimo sikoyo boye esekobila yo Jimmy. Oh, vieux. Oh, Joef. Oh, vieux. Ndenge Ngiro alobi, hmm. ndenge mpe nalobi, esalama ndenge wana. Oyoki ya? Donc tokobongola yango te. Donc toyoka kaka sango. Te temps ezokuta ezoleka te ezoleka. Balobi mabe mabe. En tout cas vieux, nga fona zwa 40 80%. Oh, te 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 wana exagération. Non. 50 50 mamolele bwana yango na terrain totya yango na mesa topanzaniotokia hmm. esimba polikeko na baye ebuki nga mabe j'étais bien tomonana bien à suivre donc ti kaka donc elekela nango nga kaka obi de la paix hermi elfi hmm. atetika makambo nga namoni o papa asali papa na biso pa phénomène donc elekela ngai naokoma kaka te nde naoloba awa asali soni obiki papa ba grand frère na biso bazalaka na nini na hollande batindelaki papa mbongo donc ezalaki prévu ke mbongo wana soki eye tosomba lopangu epuis na change mpe commerce moyen te so yango bana soni eh, boni boye natangi yo te ndenge donc 6000 dollars 6000 dollars s'il vous plaît 6000 donc 6 na ba 0 0 misato donc otie dollar eke elekeli nini papa bimi mosinzo blanche bakangi mosinzo mosinzo na ngai love na ngai camarade na ngai kilau na ngai nayebi ke love nde oza otiaka elikya na opa na ngai hmm. elonga na bino eza ndenge de la paix papa ekozonga mais vide ata un franc lokolo te loboko te lokolo te loboko te eh. donc milimo oyo elauka bakilaukaka ti donc bakwaki pere bapiti bambei da nyonso tu piu love tala ngai nazoloba boye ko bino bokamwisa ngai boza eveye te yango makambo nazoyesa elfi Ngai naza boye, ya na ngai ya mobali tangi peinture oyo aza na ezini na bacouleur na 9e rue numéro 11 na Limete, akenda Luanda ti atindeli ngai mbongo na Africana awa na boulevard Lumumba. Alobi nino papa kende kozwa to namoni kaka vide appel ngai abi ela papa mbala liboso bamemaka ye mbongo na basi oyo apambapamba ya nzela. Nga mona kei love nazwi 300 dollars, eza nango mbongo mingi te, mais nasali nde nini? Nakeka na boutique mima, nalobi kutu te, tala natemi na nzela, bato baotala boutique mima esali ke de la paix yango mpe aleka na nzela to batya mwa ka papa ayebi te. Omoi nde eza boye, konga nakoma gouverneur ya mbongo na ndako na biso. Bapapa so baloba eso eloko te, papa masaka nga na tie molangi na ndenge ya moke te, mikolo molimo apota kaka osaka nazokisi yo. Joël, une femme malheureuse comme ma mère. Donc maman na nga moyindo ako souffrir na bisa, azo souffrir na façon. Hein? Donc makambo na obiki nayoki soni moko na Pauline soni lelo na nzela, sœur Solange oyo nini ya. Oh, teka na gambe ya batongola. Maman Trésor. Nakuta ye na nzela obiki sœur a récupérer ngai, nde napesaki respect, ya alobi na ngai lofo koseka papa te ngai bi yaya. Neti nakufa. Love tika. Bongo 6000 wana. Love fanda, yo akamai na ngai. Oh, boni Bible nini? Elfi yoka biso, yoka nano eh. Sikoyo yango lakisa biso nini? Yo sikoyo Pilato alinga Yesu, olingo osambisanga ma chère, lata robe, mata likolo ya ndako, simba nzete, nde bana osambisa Yesu, tangisaka biso. Love nga na kanga. Love nde eza boye, kozala calme ma chère. C'est facile comme bonjour. C'est facile comme de l'eau à boire. Tokokota love o récupérer 6000 à la fois 3. Okorécupérer ngo ma chère. Ba 24 000, to ba 28. Tosala nde nini? Mikolo tokokanga ba mosinzo blanche. Tunanga na expliquer yo. Mosinzo blanche. Eh ma chère. Grand producteur Emma Meya Fondation Lisalisi. Ye mondele alobi ye moto asala Papa Jacques. Non, nalobi bo se tracasser te, koteka koteka wax na yo te, kosimbisa pe buka lupangu te. Nawuti sikoyo na Fondation Lisalisi, namoni président Emma Meya. C'est ok, c'est bon, pas de problème. Vraiment boyalaki kala wana bozalaki wapi? Fondation Lisalisi, Fondation Lisalisi. Lisalisi eye nde mpo esalisa bino, esalisa mpe biso. Fondation Lisalisi eza mpona biso ba Congolais quoi. Parce que parmi les fondations qui aident les gens, Fondation Lisalisi est vraiment bien placée. Ba mama nyonso ya Paris totemeli kama Fondation Lisalisi. Ofuti awa na Europe basongi na Afrique. Bana kini botala ndenge nabeli, Fondation Lisalisi eye kosala makambo. Fondation Lisalisi sociable. Ozoba te ndenge wave bazoyebisa bino Fondation Lisalisi. En tout cas Fondation Lisalisi kombo na ye salisa biso, salisa bango, salisa mokili mobimba. Fondation Lisalisi très social. Sala nyonso bikisama na Fondation Lisalisi. Fondation Lisalisi ezali awa na kati ya Paris, adresse na yango eyebana. Fondation Lisalisi oyo azosala namona nanu te moko te. Wa tout le monde, Fondation Lisalisi. Biso baso tosunga idée ya Fondation Lisalisi. Ayaya Fondation Lisalisa emame ya o. Fondation Lisalisi eloko makasi osali. Emame ya o. Fondation Lisalisi. Vive Fondation Lisalisi. Papi Bazadio. Emame ya Fondation Lisalisi. Eyaya lelo mabwide landa tolanda mumukwenda tata ledia unasona bata kasadisikisa lwele tumweni mumeso tutondele tata ledia yuna mwana nzunzu toyambula yanye yuna mwana nzunzu kasala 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 kasiama mwana unakukisantu kasadisikisa lwele tumweni mumeso tutondele tata ledia tuyambula kitandu tuyambula mwane tuyambula makendo tuyambula yonya bayaya unakumatadi kasadisikisa lwele tumweni mumeso tutondele tata ledia etikukitata etikukanda yata tudyata.